Lisolo ya Nicolas Kazadi, ministre ya finance, l'argentier du président. Il est accusé de tout. Afrel mbongo ya ba fonctionnaire, aza na kati ya ba détournement, ba montant ba évaluer totalement epesi 7 milliards de dollars oyo ye moko adetourne na ba loupe ya IGF aza na kati. Mais likambo eleki ya monene sikoyo eza lisolo oyo ebimi ya ba forage, bosi boyokiyoki yango trop. Mais ngai naye nde na likambo mosusu concernant ma forage wana ke procureur akoti likambo yango awa. Procureur akoti likambo oyo, nayebi te tokende osuka nango wapi. Donc il faut ezwa sikoyo éclaircissement, eyebana pompe ya forage moko ezokute combien, mpo toyeba combien bacongolais bavandaka mpona kocreye mayele. Soki projet moko ya lete ye ole bacreye likambo wana ekende bien, puisque eza na bénéfice ya mboka, ye babimisi bamoko misisa, babimisi bantene. Mbote bacongolais, mbote bala monde entier, mbote bandeko na nga oyo nyonso boyebi ke tozalaka ensemble. Ero nde tokabolaka lipati na biso, ero toliaka bilei na biso ya bomoi. Naza na esengo makasi ya koretrouve bino bomo mesano à travers Tindika Tindika Télévision. Mbote na Rabi Lema, mbote na Junior Kapaya, mbote na Kisombe Rifin, Rifin ya ba Kisombe, mbote na Mama Yohan depuis Bruxelles, mbote na Nicolette mwasi ya pembe, toujours toujours imité mais jamais bakoma na cheville. Di tosolola masolo ya mboka na biso, ndenge nini évolution politique surtout eza koévolue. Bacongolais baza toujours na attente ya gouvernement oyo ekobima incessamment, et bacongolais baza toujours na attente ya composition ya bureau définitive ya assemblée nationale, et surtout que na oyo etali baassemblée provinciale, par-ci par-là baélection ba bureau définitive eza kovandaka vandaka, bien ke na bakote mosusu makokoso, makote mosusu ezokende yango bien. Donc Kinshasa déjà mpe bientôt fiche ekozala complet, mais na baprochaine édition to na baprochaine vidéo nakoyela bino composition mobimba ya bureau, ndenge nini union sacré kaboli. Mais nazala sérieux, nazala mpe sincère, mbutu mbutu ezali na union sacré. Makambo nalobaka na bino bandeko eza kopusana, eza kokoma. Il faut vraiment maximum de sagesse na chef ya baautorité politique ya baparti politique, baautorité morale ya baparti politique. Vraiment il faut sagesse esala pour kodécanter situation. En tout cas, il y a aussi des Congolais comme ça oyo par rapport à baambition na bango démesuré, baza prêt ya kocréer blocage moko inutile, artificiel, crise moko boye ezanga fondement, tout simplement po yeba petit na ye eza satisfait te. Voilà pourquoi il m'arrive parfois ya kodénigrer comportement ya classe politique na biso oyo. Toza na classe politique moko eza un peu médiocre, bon, pour ne pas dire un peu, mais très médiocre, parce que etindaka bango babosana l'essentiel. Vous avez déjà qui ont de belles paroles, qui parlent mieux de ces pays, mais qui en pratique, il ne veut même pas ce pays et ses habitants. Mais ils sont des Congolais, des politiciens, des présidents de partis politiques. Bandeko, il faut que les choses changent. Je crois ceux qui sont des députés à l'avenir doivent vraiment travailler pour que baaméliorer biloko mosusu ebele ebele. Yaye, ça ne va pas. Imaginez, président parti politique, c'est comme des dictateurs, c'est comme des gens qu'on doit vénérer, parce que quelqu'un na loi na biso mpona kosala parti politique ezosenga teke motu moko bovandi, fo bosala yango na bato na baninga. Mais selon biso na façon ya démocratie na biso ya Congo, ndenge ezokendele, vraiment ezozala na mwa bakokoso. Pourquoi nalobi mwa bakokoso? Na constat personnel oyo nga nasali, les présidents des partis politiques sont des dictateurs. Ça, c'est ça, c'est ce que je vois. Mais ils veulent la démocratie, ils prêchent la démocratie, mais eux-mêmes sont des dictateurs. Pourquoi je dis sont des dictateurs? D'abord, sont des dictateurs, sont des égoïstes. Donc ye ndenge aza wana, makambo mboka etali ye te. Ye agere mboka par rapport à parti politique na ye. Donc moto oyo na kati ya parti ozalaka bien na autorité morale na yo, président na yo, fondateur na yo, osololaka na ye bien. Okabelaka ye, osungaki ye kaka, il a des difficultés, des problèmes, yo moto ozalaka na permanent. Tu sois compétent ou pas compétent, na moment oyo baliste ekoya, tu seras parmi les premiers otia kombo na yo. Azotia kombo na yo te mpo okende kosalela mboka, azotia kombo na yo mpo ye ntango azalaka dans le besoin, yo osalisaka ye facilement et que avec mbongo ya l'État, à tout moment so asengi yo, quand il y a des manifestations, il y a des problèmes etali parti politique na bino, tu as la facilité ya komemela ye misolo. Voilà pourquoi ozokoma omoni parti politique mpo comprendre makambo naloba bien. Dès que tu arrives na siège, photo ya monene okuta eza ya président, et président même oke na ndako na ye après réunion na bamembre ya parti politique, je ne sais pas moi-même bacomité directeur, mais la dernière réunion ezo se tenir entre papa wana na bana na ye na mwasi na ye, parce que la plupart ya bafonction importante oyo banda kozala koyela bango par rapport à opportunité politique, ndenge banda koyela bango, akotala kojauge na bafamille na ye, mwasi na ye, bana na ye, bokilo na ye, belle sœur na ye, et to les relations intimes na ye, bato ne ya confiance nde akoplace place place bango babisika wana. Et les conséquences, c'est quoi? C'est ce qui fait aussi que ecréer sous-développement ya mboka na biso. Donc les gens doivent comprendre aussi toutes ces réalités là et na kos'éterniser na eloko wana te, mais ezalaki constat moko na osala. Ntango bozomona mwa bacacophonie côté politique, côté freinage ya makambo mosusu ya mike mike, c'est par rapport à ça, parce que moto oyo aza élu président de la République aza na besoin ya makambo na ye nyonso esimba. Premier ministre oyo ya nommé aza na besoin alanda programme ya président de la République tel que ye asalaki yango promesse na campagne epai ya population. E badepute en tant que majorité baza na droit na mosala ya koaccompagne pouvoir wana, gouvernement wana, mpo ezala na succès, makambo nango esimba. Mais chez nous, c'est le contraire de tout ça. Les gens sont ailleurs et ils sont très très loin. Heureusement, maman na biso Yohan depuis Bruxelles, elle m'a toujours dit que Saint Thomas, vous devez faire confiance na maman Judith Tuluka. Maman Judith, on te fait confiance, mais maman, yebaka ke confiance tokosala yo ekoexclure contrôle te, parce que la bonne confiance, c'est là où on contrôle la personne qu'on a fait confiance. Mais lorsqu'on donne la confiance à quelqu'un et qu'il n'est pas contrôlé, ce n'est pas une bonne conscience, confiance. Vraiment. Ce n'est pas une bonne confiance. Parce que la personne peut te détruire, peut te détourner, après, on peut regretter après. C'est ce qu'on voit souvent na kati ya méandre politique ya mboka na biso. Voilà pourquoi toza koveye na eloko wana ke Nzambe asunga, Nzambe asala, ezala nango bongo te. Bayebisi ngai général Ambongo cardinal, parce que mikolo fo tobenge général na compte ya M23, fo bapesa ye titre ya général Ambongo. Mpona mikolo oyo nayebisi bino ke ye mama na solidarité na ba M23 contre ba Wazalendo na ndenge na bomona te. Donc niveau général Ambongo, général Frédéric Ambongo, général ya M23, azokende kopanza sango ya gouvernement na biso ke bakokabolelaka ba Wazalendo minduki. Nanu namona Congolais ya motema mabe boye te lokola papa oyo. Papa oyo balobi o aye awuti voyage na akendaki, azongi, aboyi koleka na salon VIP, aleki côté ordinaire. Mais tout, c'est normal. Est-ce que elongoleki cardinal? Est-ce qu'il a changé na nini? Échangé na nini? Cardinal Ambongo général sera confondu. Et je vous dis, ce n'est pas une guerre que le gouvernement congolais fait à l'église catholique. Parce que parmi les membres du gouvernement congolais, il y a des adeptes catholiques, il y a des croyants catholiques, il y a des chrétiens catholiques qui sont au gouvernement, qui sont au parlement, qui sont dans l'armée, qui sont des Wazalendo même, qui sont des membres de l'église catholique. Alors, ce n'est pas pour ça que le pasteur de l'église akoya kokabola mboka to akoya kokabola bandimi to akoya kokabola bato bayamba eyamba ya catholique obanda kala, jamais. Et c'est pourquoi naza koprécise yango ke motu nyonso aza kodéfendre le papa là, qui est là que pour faire des réunions nuitamment et des réunions qui consistent tout simplement à déstabiliser son propre pays. Non, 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 non. Faut zala motema moko ya kindoki ya bondoki. Il faut zala na motema moko ya kindoki ya bondoki. Alors bandeko na nga ba Congolais, Lisu likolo ya lisu ezali très important parce que période tokende, nous devons avoir peur même ya kosala confiance à bato toyebi malamu, parce que l'homme congolais actuellement, il est prêt à tout. J'ai vu quelqu'un poster quelque chose na réseaux sociaux, akomi makomi oyo abi mboka depuis bato ya mayele des années, des années bakodirige yango, mboka ebonga te. Bato, c'est-à-dire que bato oyebi, la plupart ya bato badirige mboka baka bato ya mayele mayele. Maintenant, vous prenez de 60 à nos jours, le pays où avec les gens très intelligents, les gens qui ont des diplômes, les gens qui sont des docteurs, les gens qui sont des licenciés, les gens qui sont des grands, grands professeurs ordinaires, ebele baleki na bafonction, mais tomona zéro. Baexpert économie baleki foin na foin foin. Et la personne a proposé que tout le monde bazwa bakizengi mpe badirige na bazwa mpe na bakizengi badirige, parce que bato ya mayele badirige biso trop. Mais ici ya sorti, bato bamoni na bango te. Est ce que faute eza ya bato wana na baconstat na bango basali, ou bien base trompe kaka? Vivra verra. Onelela sisa nango lisolo ya Nicolas Kazadi, ministre ya finance, l'argentier du président. Il est accusé de tout: affaire mbongo ya bafonctionnaire, aza na kati ya badétournement, bamontant baévalue totalement epesi 7 milliards de dollars oyo ye moko adétourne na baloupe ya IGF, aza na kati. Mais likambo eleki ya monene sikoyo eza lisolo oyo ebimi ya baforage. Bosi boyokiyoki yango trop, mais ngai naye nde na likambo mosusu concernant mama forage wana, ke procureur akoti likambo yango awa. Procureur akoti likambo oyo, nayebi te tokende osuka nango wapi. Donc il faut ezwa siko éclaircissement, eyebana pompe ya forage moko ezokute combien, mpo toyeba combien bacongolais bavandaka mpona kocreye mayele. Soki projet moko ya lete ye ole bacreye likambo wana ekende bien, puisque eza na bénéfice ya mboka, ye babimisi bamoko misisa, babimisi baantenne mpona bango base retrouve na kati. Ce qui veut dire que na Congo, motema mabe na biso eza na niveau moko ya atteindre ke projet moko ya leta ekoya, dépense totale oyo coût ya projet wana eza kosenga ekoki kozala évalue na 50 000 dollars. Mais soki bacongolais bavandeli yango, mon frère, yebaka ke projet ya 50 000 dollars, bakoki kobimisela yango 1 million de dollars na caisse ya l'État. E soki oyoki baprojet ya nyamunyamu, mbongo ebimi rapidement, yebaka ke ministre ase retrouve, chaîne nyonso ya bato baa na kati wana base retrouve na bapourcentage moko très élevé, eke kote mbongo ya projet okende mpo ekende kozala exécuté, bokomona même qualité ya mosala exécution wana ezali médiocre. Voilà pourquoi boyokaka souvent ngai nayaka kobeta lisolo ya bolingo ya Congo na ya bacongolais. Ezali très important parce que toatteindre niveau moko boye ya motema mabe, ya médiocrité moko ya outrance. Guerre ya Est, touti kodétruire drone to boîte de commandement ya missile solaire ya barwandais oyo batiaki na mboka na biso. Touti kopanza yango, topanzi yango. Et puis bakolonga biso te, bakolonga biso kaka mokolo Nzambe akozala distrait. Et pour terminer, bamembre mingi ya PPRD na bamembre mingi ya Ensemble bazali elongo na M23. Oyo nyonso bomona basala eza hypocrisie. Oyo nalobaki te, bozwa émission, boenregistre, bobomba video et au moment opportun tokolobela yango, parce que na prometaka bino ke nde tokomokende vers mois de mai. À partir ya mois de mai, ntango biso gouvernement ekoma opérationnel, ezosala mosala, mbala moko bokoyoka M23 esili, AFC ekomata mpe bokomona bato bakokende molongo, bakokende ebele. Mpe bientôt mopeko moko ya monene elingi ekende, parce que juste après sortie ya gouvernement na baélection ya bagouverneur na ya babureau définitif ya baassemblée provinciale, e bafrustre bakokoma su mwa mipiku oyo bakobima, bakende kote kuna, nayebi te eloko nini bakenda kosala. Mais au moins on a prévenu les nôtres, bandeko na biso bacongolais, toprévenir bango, voilà l'essentiel. Tosukisi na bino awa. Mikolo ezali koya, totalelaka ngonga, tik tak tik tak. Tokoka kaka na mpoka moko bobu bapublie liste ya gouvernement et puis toyeba ndenge makambo ekodemare. Merci na Rabi Lemba, merci na Junior Kapaya, merci na Rife Kisombe Kisombe ya ba Rife, merci mpe na Jacques Mbuyamba depuis Chypre, merci na Tumba Kolesha ya mama Laurence depuis Allemagne, merci na Nicolette mwasi ya pe ya pembe, merci na base na ngai depuis États-Unis, papa Maurice Toko, nakoki kobosana yo te, Jean-Pierre Marcel Moubikai na Jean-Pierre Ngeleka depuis Canada quelque part. Quand vous me suivez, c'est un plaisir. Ongana oyokaka Mapinga Kudu, Mapinga Kudu depuis Paris, grand combattant ya tongo. Donc on est vraiment ensemble biso na bino, toyika mpiko, tozala toujours derrière mapinga na biso, derrière gouvernement biso, derrière président na biso, totia ye mingi na mabondele ebele. Nalobaka na bino ke Nzambe azali na contrôle. Contrôle wana eza ya lokuta te, ezali vraiment contrôle ya solo. Zala scotché, nakozela bacommentaire na bino, esalaka nga plaisir ya kosakana te. Bafrank Tambwe, bamama ya Godelive, bato ya ndenge na ndenge oyo bozalaka toujours wana, merci na bino. Bandeko na nga bacongolais, tolonelana kaka bolingo ya Congo na ya bacongolais. Surtout tobosana te évangile na biso. Soki omoni te, kondima te. Nkolo abatela bino, abatela mpe mabota na bino. Bye bye dans les bons.